Soki olingi osabone na chaîne na biso Les Amis TV, obeti kaka Les Amis TV, okomona chaîne ekobima wana. Mais soki otali mopanzi moko okomona bakomi s'abonner na couleur ya rouge. Kaka place bakomi s'abonner wana, ofini mosapi na yo temps ekobimisela yo ngonga moko. Ngonga wana ntango okomona yango, ozwi lisusu mosapi na yo, ofini na ngonga wana, okoyoka ngonga wana ekolela nga nga. Ngonga wana eza ya katoliko te, ngonga wana eza ya protestant te, mais ezali ngonga ya s'abonnement. Quand tu t'en abonnes, tu m'abonnerais. Quand tu m'abonnes pas, tu m'abonneras. Et tu l'abonneras encore pour tes enfants, tu l'abonneras encore pour ta famille, et tu l'abonneras pour tout le monde. Ciao, abonnez-vous et tokosepele longo, tokoyembe longo. Hey! Balobi, balobi pona ko s'abonner, pour s'abonner bien na Les Amis TV. Soki obeti kaka Les Amis TV à partir ya YouTube, omona yango ebimi Les Amis TV. Ok, sikoyo place oyo okoki kosabonner, bakomi s'abonner na rouge, na écrit moko ya rouge, osabonner, omona ngonga ebimi. Ngonga wana sikoyo elakisaka, soki otrike yango nde osabonner. En tout cas, s'abonner omona ba film ya dégâts, omona ba gag ya dégâts, parce que biso pe toza koto. Les Amis TV ya Papi Mokoto, mwana Matonge, président ya Matonge. Donc, oza ba stress, oza ba problème, oyo bafutaki nga te, oyo mwasi na nga asala ye nga boye, oyo libala na nga boye, beta Les Amis TV, s'abonner, okoseka, okolongola ba stress, olongola ba problème. Toza na ba théâtre ya solo, toza na ba gag, donc otali oseki obie, il fallait ezala kaka film ndeni bokati moke boye. Donc Karine Putu yeyo na Les Amis TV ya patron na ngai Papi Mokoto, mwana Matonge ya tongo akenda kenda zonga zonga. Donc botalaka na bino mais na minute oyo Les Amis TV nde masolo monde entier, États-Unis, partout. Donc boluka Karine Putu bobeta bino ka Les Amis TV ya Papi Mokoto, mwana litonge, mwana ya Papa Wemba. Olingo oyeba kombo ya boss, kombo ya responsable ya site, balobi Papi Mokoto, ye nde moto avandisi biso na Les Amis TV. Donc soki olingo omona ba gaga makole, ba gaga ba artiste nyonso ya minene oyo oyebi, otala bango kaka na Les Amis. Balobi nini par ailleurs? Oyo nyonso na posa komona bilengi ya papa yanga fier, koseka ya bogari ya ba papa, nini par ailleurs, awa kaka na Les Amis TV. Nalobi bien na Les Amis TV. Oyo eza kokamama na poche Papi Mokoto. Soki olataka mokoto, soki ozalaka na poche ya mokoto, suivez les chaînes de Papi Mokoto, balobi Les Amis TV. Okozwa ba émission ya kitoko, okozwa ba divertissement ya kitoko, ba théâtre ya kitoko, ba comédie ya kitoko oyo elongobani mpona kolongono ya santé na yo. Lokola nazoloba na bino na monoko ya bato nyonso bozo comprendre nga te, nalobela bino na Kiyesu, hein? So nalobi na bino, oyo nyonso akoboya kolanda chaîne oyo Les Amis TV ya Papi Mokoto akomona bokonzi na Nzambe te. Kasi oyo akolanda yango, bokonzi na Nzambe ekopesamela yo. Okofanda elongo na tata na nga, mpe Nzambe Yawe akosala yo ngolu olia na Nzambe oyo asengeli mpo na biso basumuki. Bino bato bofandi na mboka oyo balobaka anglais, soki batuni yo qu'est-ce que tu me regardes, how you two I lat, loba na bango I lat is Les Amis TV de Papi is Mokoto. Papi is Mokoto, I love you. I never in chaîne love you. I never in chaîne I love you. I love you, Papi Mokoto. Papa mi pamba na ngai. Papa mi mama na kasi na ndumba. Oza ndumba. Koya kaka na kani bo. Yoka nanu. Yoka te. Likambo babongisaka te. Oza ndumba, omoni lelo senga na kufi. Ofuta ngo. Okofuta ngo nayebisa Nzambe na ngai, asambisa ngo na likolo oki. Nayebisi okofuta parce que oza ndumba. Oza ndumba. Alobi une fois message batisa mais. Kobimisa bolumu na nga na poisa boye te. Yanga fia. Yanga fia alingi su te. Bana mikie nini wana napesa kotie yanga fia mpo nyosanga boye nga naokufa. Nga nazokufa. Le problème, maman. Maman, ni, ni, na basinga boye nini? Tolembi nini? Loba likambo nini? Ah, maman. Yanga fia aza ndumba nakangi na mwasi. Papa, yo pe papa. Ah! Otike mokili. Mais liwa nanga eza na maboko ya nga. Nga sala kufi akosambisama na loni. Nga nakotuna mwana mwasi avana mokili nalembi. Eza makambo ya kindumba te. Nalobi nanga vérité ke na dérangeaki mwana mwasi moko boye. Ayebisi nga kombo na ye Cœur de Barbie, Cœur de Barbie. Nake naluka ye na Facebook, nazomona kaka babarbi ya badessin animé. Naluki ntina suka Barbie ya bazoka nde bimi wana. Sikoyo eske na vivre na ye? Mama, longola sikoyo. Naleka ana veta mwana mwasi ana. Ata moto ana likambo malamu. Mama, longola mpe nanu te, mama. Mama, pardon. Pardon bébé, kosala nga boye te, nakotikala na nani. Na miso ya bana nafukami. Mama, longola, mama. Zela zwa mbeli tyoka yango, zela. Mama, na pembeni yango te. Mama, longola ngo na, longola ngo na. Ni buzoba boye ko, mama. Yo okufa likola papa, ebike papa aza ne ndumba, abanda ndumba ne kala. Papa, tika nde makambo. Eza nango foto ya mwasi na nga te. Ya nani? Eza mama Gert Kilushe oyo ya Canada, mama ya Nasi. Ah, tika okosela mama Gert, tika okosela mama. Mama Gert okosi nde foto buzoba bongo. Nabi Christian Milambo, le mignon garçon ya Irlande, ayebisaki nga ke papa, makambo oyo ozosala eza malamu te, zala soumise na mwasi. Kales, ndenge nazomonela mama na bino, soki tobondeli ye awa ndenge singeke boye na mwa couloir moko, soki toza te, akoki mpe komiboma ndenge azokana ke akende kokosela nga makambo mpo ya Nzambe. Ngai nakoki kotika ye boye te. Ah, mais papa, papa, nini? Yoka, na ndenge nini mama na bino soki amibomi ya mvanga, akoki mpe kokosela nga makambo na kozanga lola. Soki nga nakofi liboso na ye, nakokende kola kokanga ye nano na nzela na brutalité wana. Nzambe akotuna biso: bozowela nini? Soki olobi mabe na yo, nakodefendre. Soki olobi mabe ya Kares, nakodefendre. Te, zela, papa, papa, papa. Nakofa liboso Papa, mama. donc zela, mpo na yo, donc mpo na yo olobi nini? Zela, zela, nga na comprendre bien te. Donc zela, olobi nini? Donc encore mama aza na likanisi ya akufa, akufa na ye mpona mabe oyo osala ye. Donc yo ozomona ondire soki ye akufi, ok, akuta na Nzambe, akosela. Alobi akokosela nga makambo. Yango yo olingi omiboma nanu. Mama, zela, mama, zela, nga na comprendre, ozobeleka te. Donc yango yo olingi omiboma nanu moto ya liboso, comme ça te ntango yo okufa so akei. Mama aza capable ya kokosela bino makambo. Aza capable. Ye aza papa tone inanga ndeko na ye. Okoki mpe kozala na bandeko moko ya cherni, soki ya cheni kuna na kote ya lola, il faut na procéder bosonga nsima. Papa, nabia, papa, tala, omoni makambo. Yo okola neza. Moninga, moninga, ndako nga na bima na ndako nga na okende. Moni chez bomba la porte bilaka soki aye kaka ye bon ONG nga na kei. Nyonso na bamba. Nakei nanga kiva na ONG, natiki bino na ndako na buzoba oyo bosala oyo. Comprendre loko jola ndima makambo nga ndima makambo. Nandima makambo. Yo moto ndima makambo buzoba oyo. Mama malembe, okoma obela tension likolo ya makambo olingi otomboka trop. Ozwa Angeli, zwanga ye, Angeli azwaka bato yeyo papa zukusa. Liko papa, biso mpenza ngamba nayeba te. Nzambe, ngamba nasala nini omona botama na famille boye mpenza? Zela, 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 ye bazwa ye kasi, botika bazwa ye, yeyo bazwa ye. Kufa surtout. Akufa, botika kufa. Okanga papa lelo, tika ye akufa, akufa, kufa. Mama koloba su te, tosika kufa. Kokufa ngo nde nakokufa na miso ya bato boye? Il faut nakufa na privé, nakoka kufa na leta boye. Disparez-vous, disparez-vous, disparez-vous. Ebembe nanga bolela te mpo nazoprocéder mama akosela biso makambo na Kufa na yo biso. Kufa. Tozela kufa. Pese mkongo, mama, pese mkongo, akufa. Tobaluki te, mama, tobaluki, akufa. Yo mpo olobi, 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 olembi papa, olembi ye, akufa na ye kasi. Nga baluki. Nalingi moto amona liwa. Kufa. Salaka bongo. Kufa. Kobouge te. Na obouge te, kufa, Tala bongo. kufa.